Zambaza Malam. Gloire, gloire en Jésus. God bless you, man of God. Zamba Pambolayo, gloire. Zamba Pambolayo, Tracy, toujours. Zamba Pambola, maman, Nabiso, Bukaka. Zamba Zali Malam, au bien-aimé dans le Seigneur, Ngonga Ekoki. Pour être biso, to Kabola, Naliloba Yanzambe, Azanzambe, Yabikamwa. Azanzambe Nabiso, bien-aimé dans le Seigneur. Ngonga Ekoki pour partager la parole de Dieu. Zamba Pambolayo, Israël et demain. Yesu Azamalam. Azali Zambe Nabomo est bien-aimé dans le Seigneur. Et comme il a ngonga, peut-être to Kabola, Nilobayan Zambe, et Kelaki Mokili, bien-aimé dans le Seigneur. Azalaki dimanche, Nzambe, à Salibi Songolo, tout le monde en a l'élo, jeudi le 7, à Zanzambe, Polowana Pambolabino, à Pambolabino, David Adema, Pola Monayo, à Pambolayo, gloire en Jésus, Tracy Leker, Sylvie Bukaka, Yesu Masia, Amonayo, maman dirigeante, Kabola, partagez vidéo, Ngonga Ekoki, poète, Tokabola Liloba, Nanzambe. Ola Zolokumu, Zamba Zolokumu. Poeta Zali Zambe, Yabikamwa. Oya Sali Bisongolo, Kutana de Susulelo. Journée Moko merveilleux, journée Moko vraiment agréable. Zambaza merveilleux, Zambaza Maram. Kabola, partagez vidéo, bien-aimé dans le Seigneur. Nous allons mardi le 7 juillet 2020. 7-7. Pour la merveilleux. C'est un motomoko à Pambola ma après-midi à l'élo. À travers message au Ekopé Samalelo. Motomoko Nzamba Kanisaye bien-aimé dans temps difficile. Au Bissoyoso. Tout le qui n'a qu'à tenir depuis mars, avril, mai, juin. De l'autre côté, juillet, tout ça a débit à juillet. Koti kateo, bola nayo, mote mananga. Mamisa Louise Nzambe Alola, Amonayo, Mama, Kolwa Kanisayo, la Mosala, vous allez ça la partager vidéo. Kabola vidéo na bana na Nzambe, partager. Voilà Motomoko apôtre de ma côté déjà. Il y a un message de la part de Dieu vivant. Bien-aimé, Bible le dit, la foi vient de ce qu'on entend. Et ce qu'on entend vient de la parole de Jésus. C'est comme Motomoko akolanda biso lelo a Pambolama. Motomoko akolanda biso lelo Nzamba visiter. Nzamba consoler motema na ye, Nzamba kumba implice na kati ya foi na ye.
Ateo kotambola na yo amotema na yo. Landa Jésus kolemba te mpona kolanda Jésus kolemba te mpona koservir nzambe wana bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe oyo oyeba depuis bomwana oyo osalelaka ye kolemba te mpona koservir nzambe. Moto moko te alembisa yo, moto moko te adécouragé yo mpo servir nzambe. Oyo aza tellement merveilleux, nzambe aza tellement bien-aimé dans le Seigneur. Esengo kozala liboso ya nkolo, esengo kopusa na liboso ya nzambe wana. Sami naposa na yo papa molimo na biso ezoganga mpona koluka nzambe butu na moi, du lundi au dimanche, du lundi à lundi, dimanche au dimanche. Aza nzambe oyo azobatela biso, oyo azoprotege biso, oyo aza na biso ensemble. Aza nzambe tika moto moko azolanda biso na après-midi ya lelo partout yo ozali bien-aimé se connecter na bandeko na balinga ete maloba ya pokwa lelo eza esika na botema na yo. Nzambe apambola yo mpe apambola ngai yo oyo toza na yo ensemble na pokwa lelo. La foi vient de ce qu'on attend, et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus-Christ de Nazareth. Nzambe aza malamu, nkolo aza bien. Motema na ngai ana yo kolemba te bamela yo momoina. Davida Dema ola pambola yo sister. God bless you in Jesus' name. Ebi Nzambe bakumisaka ye, Nzambe baglorifiaka ye, Nzambe barekonetraka bolamu na ye na kati na vie na biso. Il faut koluka Nzambe na motema na yo, osapproche liboso na ye. Aza Nzambe oyo apambolaka, aza Nzambe oyo alingi biso. Bien-aimé, luka Nzambe na kati ya motema na yo, kotika te kosapproche liboso na ye. Ezana baye balingaka Nzambe lelo baza susu na bomoi te. Ezana baye balingaka Nzambe, ezana baye balinga Nzambe na vie na bango lelo yo. Bien-aimé, ezana baye balingaka Nzambe na vie na bango lelo yo. Basundola Nzambe wana, batika Nzambe wana. Ezana baye bazali kosalela Nzambe ya partir ya Afrique. Même na kati ya Afrique, ezana baye bakabaka vie na bango mpona kosalela Nzambe. Balingaka Nzambe tellement na bomoi na bango lelo yo. Bien-aimé dans le Seigneur, posa ya Nzambe eza susu na mitema na bango te. Oyebi libanda ya Jésus, libanda ya Yesu ezali kufa. Yana dimine miziki moke. Libanda ya Jésus, libanda ya Jésus. Kala te nazokota na message na ngai. Libanda ya Christ eza pasi, eza kufa. Kozala na Yesu eza bénédiction, eza lipamboli. Kosatache na Nzambe wana eza esengo, bien-aimé dans le Seigneur. Okozala na nyonso ya mokili, okozala na nyonso na vie na yo, bien-aimé. Okozala na mbongo, okozala na bandako biloko nyonso, mais soki mwana na Nzambe aza na motema na yo te, eza pasi. Eloko leki Nzambe na lola eza te, bien-aimé. Nazoloba na moto moko kangama na Yesu wana, moto adécouragé yo te, moto alembisa yo te mpona kosalela Nzambe, moto alembisa yo te mpona koservir Nzambe wana. Oh, tika te o, kambola na yo,
motema nanga wana yo nakolemba te bamela yo. Message eza na kati ya nzembo oyo ndeko ayembi kola pambola ndeko ya yembi nzembo oyo. Message eza na kati ya nzembo wana bien-aimé. Ngana koluka yo nakotika te kotambola na yo eza posa ya motema na ngai. Comment yo ozotika nkolo? Comment yo ozo abandonner Jésus? Bien-aimé, libanda ya Christ ezali kufa. Tomoni bato bazaki na mbongo na mokili. Tomoni bato bazaki na nyonso oyo bako kosala na kati na mokili. Me batika yango bakenda. Yango wana Paul, apôtre Paul azali koyebisa Timothée. Alobi na Timothée, il faut kangama na Nzambe. Azo parler na Timothée alobi vanité de vanité. Azo parler na Timothée aza koyebisa alobi awa tozali na nyonso eza na biso malamu. Mais eloko eleki Nzambe ezali te. Eloko eleki Nzambe ezali te. Bato mingi obalingi kosenrichir na bozwi ya mokili, na nyonso ya mokili. Mingi na bango ba perdre de foi. Na bimi na kati na kondima pe lelo baza susu na foi te. Nzambe aza malamu bien-aimé. Nzambe oyo ozali fidèle epa na ye. Nzambe oyo ozo servir avec fidélité. Un jour yo kosepela na gloire. Okoyeba na kati ya motema na yo keno ozali ko persévérer pour na pamba te. Okozala na esengo tellement na motema na yo komona keno mosala oyo osalelaki Nzambe na se na moi yango efuti yo. Yango efuti yo. Okomisika basantu bazali. Okomisika bayenge bene bazali. Nzambe wana akopangusa yo pisoli pe akolobete mon fils au travaillaki en 20 ans dans cette terre. Zala toujours fidèle dans Nzambe. Et puis tant que vous salez dans Nzambe, quand on a ni gauche ni droite, nous toi décourager au thé, sali ezali personnel. Ni maman na yo, ni papa na yo, ni camarade, ni pasteur, ni motomoko, oyo bien-aimé, akofuta yo na mosala oyo ozosala na Nzambe. Linga Nzambe salela ye avec fidélité, persévérer dans l'œuvre de Dieu, travailler, partager la parole de Dieu avec les autres. Lakisa bango chemin de la vérité. Lakisa bango Christ, bayamba Christ, prêcher l'évangile. Teya liloba na Nzambe, kabola parole de Dieu na baninga na yo na ba camarade na yo. Lakisa bato Jésus. Bijou dema Nzamba pambola yo, mama bijou kola pambola yo. Lakisa bato Yesu Masia, mama na biso mamisa. Lakisa bato Yesu Kristo, gloire en tous. Partagez maloba ya Nzambe Tresi, partagez maloba ya Nzambe mama Bukaka, kabola na bandeko, ba frère, ba famille. Ibelobi, si tu crois au Seigneur Jésus, tu seras sauvé toi et ta famille. Tangu yozali na bomoi, lakisa bato Yesu, teya évangile, partagez la parole. Yo zana kati ya vérité, ko bomba vérité te. Kabola iloba ya Nzambe, mokolo moko Nzamba ko récompenser. Et c'est mon aba oyo bako kumba bato dans le Seigneur, o bako kumba bato en Jésus. Nzamba za malamu, kola za merveilleux. Nazokota na message na ngai na moment oyo bien-aimé. Père éternel, naye liboso na yo po ete yo ozali Nzambe ya bikamo. Naye liboso na yo, yo oyo salaki likolo pe na se. Naye liboso na yo, mardi le 7 juillet
2020, Père éternel. Se présenter le instrument oyo choisi, oyo établi, Seigneur de gloire, pour na peuple na yonkolo. Nazala bobele robinet oyo yo ko pesa mai na bomo, afin que le peuple na yon Nzambe va recevoir l'eau de vie, Seigneur de gloire. Tika moto moko azora na biso Nzambe, même na libanda ya UK, même na libanda ya London, Seigneur, oyo bazali na kati na bamboka mosika nkolo na ngai. Le banazambe ya poko alelo et visiter motomoko. Oya zamaladi ya bika na kombo na Yesu Christo. Le roi des rois, le seigneur des seigneurs. Au saraki l'on l'appelle mokili. La Bible déclare la foi vient de ce qu'on attend et ce qu'on attend vient de la parole de Jésus. Tika à travers cette parole, Seigneur, au visiter motomoko, même oya na kat na hôpitaux, même oya na kati na pasi na kat na minyo konzambe, azala visiter Père éternel. Zanzambe Yabomoui, le Dieu des orphelins, le défenseur des veuves. Seigneur, a recommandé parole oyo na maboko na yo. Mokonzi Nzambe, tika liloba ya poko lelo, et sunga motomoko, et libéré, Seigneur de gloire, oya kangami na kati ya prison, oya zali lié, Seigneur, azala délié au nom de Jésus. Car les Écritures parlent, batinda ki liloba, pe bitsa ki mango isika bazali. Joie contrôle, il devait jusqu'à la fin. Détruire force nyonso maléfique, esprit nyonso Nzambe incrédulité, la force nyonso de près de loin, de voyage de pensée, Seigneur, et la monsika au nom de Jésus. La pamoli yonkolo, et na tiki nyonso na maboko na yo, na kombo na Yesu. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe apambola bino, Nzambe amona bino bisika bozali. Nazo continuer message nangai, la grâce de Dieu dans les temps difficiles. Dans les temps difficiles, oyo tozali, kolo azo senga biso, tokanga manaye, malgré temps, ezali difficile. Malgré temps, oyo mokile koti na kat na yango, nous étant que les enfants de Dieu, il faut tous avoir la confiance en Nzambe. Mais nazo parler mingi, nikolo la grâce de Dieu. Bien-aimé, la grâce de Dieu, ngolu ya Nzambe. Et ça dit très important, nabomo inabiso, to yeba, eloko babengi ngolu ya Nzambe. Mingi nabiso, to zali konzwa ngolu ya Nzambe, lokola eloko ya pamba. Il faut donc comprendre l'œuvre de la croix. Mosala oyo, Christ asalaki po ete yo lelo yo na ngai tokoma bana na Nzambe. L'œuvre de la croix, bien-aimé, oyo Christ asalaki, oyo Nzambe a permetaki ete fils unique Jésus-Christ aya na kati na mokili kondima kokufa liwa ya soni po ete yo bika po ete ngai na bika. L'œuvre de la croix. Lelo ba mingi bazali kozwa yango na litomba te. Lelo ba mingi oyo ba comprenaki Christ, ba gutaki Jésus na bomoi na bango, ba gutaki Saint-Esprit, ba gutaki l'œuvre de la croix oyo Christ asaki pona bango. Mais lelo oyo bazali ko foule yango au pied. Aujourd'hui, la carte verset totanaki dimanche. Il totanga yango lisusu. Po ete yango ezokotisa biso na kati ya message na biso. Na 2 Corinthiens chapitre 6 na verset 1. Yokandeli apôtre Paul azali koloba. Puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce de Dieu en vain. Puisque nous travaillons avec Dieu, lokola tozo sala na Nzambe longo, lokola nkolo ayebi biso, lokola tozali ba sacrificateur, les enfants de Dieu, oyo tozali ko yembela ye, oyo tozali ko teya maloba na Nzambe, des hommes de Dieu, des servantes de Dieu. Puisque nous travaillons avec Dieu,
nazo senga na bino awa apôtre Paul azoyebisa bango tozwa ngolu ya Nzambe lokola eloko ya pamba te. Grâce babatelaka yango, ngolu babatelaka yango. Pour yo koma mwana na Nzambe, pour yo koma enfant de Dieu, c'est par la grâce. Pour yo za la sauver, c'est par la grâce. Pour Jésus aya na mokili oyo a sauver yo, abitsa yo, c'est par la grâce. L'œuvre de la croix. Andimaki atika likolo pe aya na sena moi, aya na mokili po na yo pe po na ngai. Lelo yo bien-aimé, yo ozwa privilège ya kobengama enfant de Dieu, mwana na Nzambe. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. C'est par la grâce que yo nangai tozali sauvés. C'est par la grâce que nous sommes sauvés. Ezalité na makasi na yo. C'est par la grâce que vous êtes sauvés, par le moyen de la foi. Et cela ne vient pas de vous. C'est le don de Dieu. Balobi, ezali don ya Nzambe, ezali likabo ya Nzambe, ezali don gratuit o Nzambe asali ke yo nangai tozala sauvé, yo nangai to bika na bomo ina biso. Combien na biso o bazali kozwa grâce ya Nzambe lokole loko ya pamba. Combien na biso bazali ko négliger grâce ngolo ya Nzambe na kati ya vie na bango. Combien na biso bazo servir Nzambe mais na kati ya mabe. Ba servir Nzambe na kati ya kokota na makambo ezangi tina. Nzambe abikisi yo na ngai par la grâce que nous sommes sauvés. Lelo tozali bana na Nzambe, nous sommes enfants de Dieu. Oyo na kati ya bomo ina biso tozo croire que Christ soka yelelo biso tozo kota na bokonzi ya Nzambe. Ce que Christ a yé le loyo, biso to komo na Nzambe. Pourquoi? Parce que tozo croire na bitema na biso que tobika, tobiki. Bien-aimé, imaginez na kati ya vie na yo, kanisa nano, soki Nzambe asalaki biso ngolu te toyeba Nzambe. Soki yo kufaka, soki yo combien na tour na yo, oyo botama le loyo, bayeba Nzambe te, bakenda. Bazwa ngolu oyo zote ya koyeba Nzambe. Ngolu, la grâce de Dieu. Oyo Nzambe asali ke yo yeba ye. Oyo Nzambe asali ke yo connaître Jésus. Oyo yeba ngolo, il faut battre la grâce oyo. Osa sumutoko ke na mabete. Le Seigneur est bon. Le Seigneur vraiment est bon. Kolo azali malam, Zamba azali malam, bien-aimé. Kolo oyo tozo servir ye azali malam. Zamba azali bien na bomo ina biso. Pourquoi yo mwana na Nzambe? Yo tant que enfant de Dieu, ozo zwa grâce ya Nzambe. Lokolo loko ya pamba. Lelo yo ozo servir Nzambe, mais ozo demeurer na kati ya mabe. Non, okoki ko demeurer na kati ya mabete. Soki tokei na kati na makomi ya Nzambe bien-aimé. Soki tokei na kati ya l'écriture, na kati ya makomi ya Nzambe. Tokomona comment apôtre Paul azotalisa biso na Éphésiens. Na Éphésiens chapitre 1, na Éphésiens chapitre 2. Soki tokei na Éphésiens, tokomona Christ comment Paul azali ko parler na biso pour na tira na ngolu, pour na tira na grâce ya Nzambe oyo yo na ngato zui. Mais Dieu qui est riche en miséricorde à cause du grand amour dont il nous a aimés. Nzambe oyo azali monene na miséricorde, monene na grâce, monene na faveur. À cause ya amour na bolingo oyo yi azalaki na yango. Car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son fils unique Jésus-Christ.
Nzambe oyo azali monene. Na Ephésiens chapitre 2 verset 4. Mais Dieu qui est riche en miséricorde. Oui, azali riche en miséricorde. À cause du grand amour dont il nous a aimés. Nous étions morts par nos offenses. Il nous a rendus vivants avec Christ. Tozalaki na kati ya mabe. Yo zalaki na kati ya mabe. Soki liwe ezoki yo na kati ya mabe oyo zalaki na yango. Ozalaki na kati ya masumu, na kati ya mabe bien-aimé. Oyebaki na yo Nzambe te. Otobotami na kati ya ba parents, ba famille oyo touti na yango. Ba musu na kati ya ba source oyo ezali ya bakisi ya bondoki. Touti na kati ya ba famille oyo lelo yo ba musu lelo yo bazo balate, bazo botate. Bazo na kati ya ba famille moko yo blocage sur blocage. Bayebi na bango Nzambe te. Bokonzi ya mulili ezo contrôler famille. Il y a mon makomi, et ça dit qu'on reconnaît, et ça dit qu'on fait reconnaître biso. Nous étions morts par nos offenses. Nous allons qui m'a financé à Masumu na biso. Il nous a rendus vivants avec Christ. C'est par la grâce que vous êtes sauvés. Nazela ngolu ndebiso yoto biki to komi bana na Nzambe. Sorcier mon côté à famille na yo. Azali na droit na contrôle. Il y a vie na yo, il y a destinée na yo, mon côté. Et ça ngolu, et ça grâce, être appelé enfant de Dieu. Pour benga mamwana na Nzambe, et ça ngolu. Bien-aimé dans le Seigneur, qu'on y est dans Nzambe, qu'on s'en a mwana na Nzambe, et ça les privilèges, et ça les ngolu, et ça les grâce, oyo Nzambe, à salibiso to yebaye to connaître ye alors to batela ngolu o biso to ji en Jésus le ro yo soko tiki mokili yo kei o kene sika ya malamu le ro soki yo tiki mokili yo kei bien-aimé le ko yo zali fidèle na Nzambe le ko yo so reconnaître grâce oyo to sana ngo en Jésus. Ngolo yo Nzamba sali yo ko za mwana na Nzambe. Bien-aimé, c'est un privilège être appelé enfant de Dieu. Ozala mwana na Nzambe. Ezangolo. Yamana il faut qu'on batte l'angolo on. Ko sala teke ozoma na kati ya mabe. Non. Christ atika ki likolo ayaki na mokili. Akufaki mbala moko. Atangisaki makila na ye. Ayaki pona ko sauver yo, ayaki pona ko biksa yo, ayaki poete yo ozala sauver, yo na libota na yo na famille na yo. Zamba zali malamu bien-aimé. Yo so na zana ngo ezali ngolu. Ko zala na vie ezali ngolu. Na yibisaki na lobi, ezala ba oyo bobotama na bango tata moko mama moko. Et ça va oyo bokola na bango lelo baza na bomo ite batu mosusu famille ezalité atikala ye moko eza grâce za ngolu. Bien-aimé dans le Seigneur, kozala mwana na Nzambe, être enfant de Dieu eza grâce eza ngolu. Nzambe wana a défendaka cause a protégeaka ba oyo ngolu e batelaka ngolu e protégeaka ngolu e batelaka ba oyo balingi Nzambe ba oyo bazana Nzambe ngolu ya Nzambe e protégeaka e localisaka e fungolaka ba porte grâce ngolu. Mais yo fo yeba comment ngolu ko fungola ba porte. Comment grâce ko kumba yo ko mema yo na bisika oyo tamsi yo komate. Comment ngolu e ko tindika bana na yo ba koma na bisika oyo komate na bango batom. Grâce ngolu. Batu mususu Nzamba ko longola bango po ete amema yo na kati ya trône, amema yo na kati ya gloire, akumba yo na kati ya gloire. Eza ngolu. Nzamba ko sala yango. Namoni Esther, orphelin de père, papa kufa, maman kufa, atikala yemoko, mwana ya mwasi.
oncle na ye Mardoché ye aza kobokola ye mais ngolu ya Nzambe eyebi ko localiser eyebi ko protéger eyebi ko mema moto. Yango na David na kati na Biblia azo beloko moko azo parler likolo na grâce pe azo parler likolo na ngolu. Na Psaume chapitre 84 verset 12. Car l'Éternel Dieu est un soleil, un bouclier. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Il ne refuse aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Nzambe azalaka soleil, Nzambe azali soleil, soleil ya monde à ténèbres te, soleil tozo monate. L'Éternel est un soleil. Nzambe azali soleil oyo éclairaka na kati ya vie na biso, oyo ayaka pona kolongola molili esika ezali po ete yo vivre na kati ya pole, o vivre na kati ya lumière. L'Éternel est un soleil, un bouclier. Azali bouclier na yo, azali mutu azo protéger yo, azali mutu yo azo garder yo, azo protéger yo. L'Éternel donne la grâce et la gloire. Nzambe apesaka grâce, apesaka ngolu. Ayaka na ngolu na kati ya vie na biso, pe ayaka na gloire. Gloire, ngolu e okumba yo, e kombema yo na gloire. Ngolu, grâce, et memaki Esther na kati ya gloire. Vous allez femme, okoma reine. Na mboka bapaya. Yewe azalaki femme ya mboka wana te, azalaki mwana mwasi oyo awuti na mboka mosusu. Mama na ye bazali ba originaire ya mboka wana te ya Perse, bawuti na Israël. Mais na sima na ko père de mama, papa, oncle na ye na mboka ya bapaya, bien-aimé, ngolu ememi ye na trône, ngolu ememi ye na gloire, ngolu ememi ye pembeni ya roi. L'Éternel est un soleil. Nzambe azali soleil, azali bouclier, a protégeaka. L'Éternel donne la grâce et la gloire. A refusaka aucun bien, a boyisaka bola mon côté à ceux qui marchent dans l'intégrité. Ce qu'on entend dans l'intégrité. Bien aimé, il y a des important pour protéger grâce. Tango ozotambola na mabe, tango ozotambola na kati ya mabe, na kati ya mensonge, tango ozokende na kati ya hypocrisie, tango ozotambola na kati ya mabe, ya kozanga kobanga Nzambe, ya kozanga koprotéger ngolu oyo yamba na vie na yo. Bien aimé, yobake ngolu ekozala te likolo na vie na yo. Po ngolu e protéger yo, po ngolu e orienter yo, kokumba yo na gloire, na destinée na yo. Yo il faut bakobanga Nzambe. Yango na tatu zai kobondela na bandeko lobi. Nzambe apambola na saluer apôtre Robert na message ya teki a exhortaki biso. Nzambe azali Nzambe ba principe. Soko zo tambola na kati ya ba principe ya Nzambe. Bien-aimé okozala abandonné te. Bien-aimé, eloko yo zulu koko simba yango na maboko na yo. Yo yebaka Nzambe, yo zeko servir Nzambe, ozaki fidèle na Nzambe. Ozala komela masanga te, ozala komela makaya te, ozalaki fidèle epai na Nzambe, ozali kolinga masumu te, melelo yo ofoulé au pied la grâce de Dieu. Yo ozalaki soko telemi ozoteya bato bazo bongo na motema. Nzambe atiaki ministère ya parole na kati na yo, koteya évangile, koteya banga na Nzambe maloba ya nkolo. Ozalaka kobanga Nzambe, koservi Nzambe, kolakisa bato Jésus. Melelo oyo ngolu ya Nzambe, grâce ya Nzambe, bien-aimé, foulé yango pied.
Okomi ko sala na yo makambo nyonso bapagano basala. Souviens-toi comment vous allez craindre Dieu, vous allez banda nzambe. Vous allez protéger grâce ngolu ya nzambe. O zakat na yo. Bien-aimé, ngolu babatelaka yango. Ngolu ba protégeaka yango. Tangu yo obimi na kati ya vision ya nzambe, obimi na kati ya mabe, okoti na kati ya makambo mosusu, yeba ke grâce ya nzambe oyo ezaki likolo na yo eza susu te. Ayebi un homme de Dieu moko nazalaka na ye na Congo bambula eleki ebele. Ndeko azali kouta na matete, azali koya ozosala mosala na nzambe na mbinza. Sala ne bakampagne na libanda, bakampagne ya plein air. Cet homme azaki na grâce, azaki na ngulu ya nzambe likolo na ye. Azaki na faveur ya nzambe likolo na ye. Azaki soka telemi azako bondela pona bato malade. Bato malade bazali kobika. Azaki na don ya guérison, ya miracle na kati ya ndeko oyo. Oyo ezati ya koluka ndeto soko na lelo oyo bato bakena Israël bakiko so mafuta oyo ezokwesa bato bakena Nigeria bakiko non ya ndeko zaki ya surnaturel na kati na ye nzamba osala na ye. Soko ozana pandicide il fallait pas opérer yo bosali veiller et que na kati ya veiller wana frère nani berger wana zali na kati nani comme on ezaki feli azana kati bozo bondela bien aimé. Miracle ko salama na tango to sa veiller ko sentir kati na yo opération ezanga cicatrice oza giri mbala moko mais eloko nini elongola ndeko yo kati na nkolo wazaki na grâce évangéliste wana l'homme de Dieu eloko nini elongola ngolo ezaki na kati na ye grâce nzamba tshaki kati na ye faveur wazaki na yango ya ko sala mosala ya nzambe pe ko teya maloba ya nzambe le péché lisumu. Akoti na kati na impudicité, akoti na kati ya débauche, akoti na kati ya makambo ebele, azui mwana mwasi oyo, akoti na makambo ebele, ngolo grâce à père de yango. Après 2 semaines, avec au sala voyage, na mwasi oyo ya balité. Na jeune fille oyo azo vivre na ye étant que fiancé et bazo sala makambo nyonso. Bien aimé, il faut honorer le mariage. Yo yebi nzambe, yo ozo servir nzambe. Okamata te ke nzoto na yo opesa ngo na mwana mobali to mwana mwasi oyo na bali yote. On a reconnaître yo na mission ba parente ba bombe pour la tena na binote. Il me dit on se moque pas de Dieu. Oyo motazo lona akufa. Oyo motazo lona akobuka. Bakunda Feli awa, bakundi Jeannette awa. Basala voyage ya nini ya mboko nini ya Mbandaka. Bakenda na Mbandaka, o bake évangélisation, bake koteya, bien-aimé bazonga Kinshasa te. Bakunda bango mibale. Et c'est comme le salaire du péché, c'est la mort. Le don gratuit de Dieu, c'est la vie éternelle en Jésus. Ngolu ba batelaka yango nzamba sali yo grâce comme mwana na nzambe nzamba sali yo grâce lo comme serviteur de Dieu nzamba sali yo grâce o comme lelo ozoko yembe na nzamba zali chanteur de l'Éternel protéger grâce wana il lobi na mokanda ya Romain to demeurer na kati na mabe pour te grâce et surbonder loin de là nzambe basai la kayina kati ya ko banda ye yoza mwana na nzambe nzambe asali yo ngolo oyeba ye eza ngolo eza grâce bapara na yo ta mosu bakenda batikala kozwa grâce oyo ozwi te ya koyeba nzambe libota na yo baninga na yo bakamarade na yo famille na yo bazwa ngolo oyo te yo lelo komi mwana oza mwana na nzambe ngolo oyo te ke oza na vie oza na bomoi oyebi mpe nkolo. Quand on a dit témoignage à notre sœur Irène,
Zamba salaki yengolu amemaye na séjour de mort. Zamba salaka grâce asalaka ngolu na oya liko sala ngolu nenga ibisi Moïse. Asalaki notre sœur ngolu grâce akende kuna amona makambo zeli kuna. Combien notre sœur azako parler que ozo senga grâce avec ozo senga grâce mais awa grâce ezate botiki grâce na kati na mokili. Botiki grâce na mokili. Awa grâce ezate awa ezaka na jugement. Bandemo bazo kamwa. Bilo jaboye awa bozo senga grâce, bozo senga ngolu. Non, botiki grâce na mokili. Bien-aimés, nous sommes dans le temps de la grâce. Ngolo ezana likolo na moko na biso. Ngolo ezana likolo na yo, ata oboma moto, ata sala mabe. Mais si on accepte Jésus, ce qu'on dit Yesu na bomo ina yo, ngolo ezana likolo na yo. Ngolo nzamba sali yo. Atiki yo na bomo ezangolo. Ozo tambola na yo po ozo kende. Partout ozo kende. Bato musu bazo kufa pembeni na yo. Mais yo oza na bomo oza na bomo. Eza grâce ngolo. Profitez na grâce oyo. Profitez na ngolo oyo. O bomo la motema na kati ya bosolo. Profitez na kati ya grâce oyo. Osimba Jésus. O tambola na kati ya kobanga nzambe. O senga nzambe na kati ya bosolo. Yo ozo yemba na chorale. Oza maman, oza frère. Oye na chorale ozo yembe la nzambe. Meta mususu ote komela masanga. Ote komela whisky. Oye na chorale ozo yemba, ozo servir nzambe. Mais otaki komela masanga. Ozo telema na chaîne oza koteya. Oza na kati ya mabe. Bien-aimé, il veut le dire, on se moque pas de Dieu. C'est qu'un homme aura semé le mensonge. Talamabe oyonga ina yoto sala. Soki Yesu, soki liwa ekuta biso na kati ya mabe wana, et c'est tonga to mona nzambe. Et c'est tonga to kende na lieu de repos. Tonga to kende sika ya malamu. Tala le passé na yo bien-aimé. Tala tamona yo yebi nzambe te. Soki liwa ekutaka yo oyeba nzambe te. Bien-aimé, olinga okende wapi? La grâce de Dieu. Ngolu ya nzambe localisé. Ngolu na nzambe sali ke yo yeba nzambe. Ngolu na nzambe sali ke atinda basali na ye, ba servante na ye, ba kote ya yo. Ou accepter Jésus. Ou accepter Jésus na vie na yo. Mais est-ce que vous avez un principe? Est-ce que vous avez un nzambe on a kati ya bosolo? Vous avez un nzambe on a kati ya kobanga yi? Au moins vous avez négligé grâce ya nzambe likolo na vie na yo. Vous êtes sauvés, c'est par la grâce. C'est par la grâce. Il faut qu'on protège héritage. Oyo nzamba pesu ya koyeba Yesu. Qu'on foulait au pied la grâce de Dieu. Makomi, ils ont tali sabiso. Makomi, ils ont parlé la biso. Ils ont levé la biso. Natira na ngolu, natira na grâce. Comme ma grâce. Et ça dit qu'on fait la porte. Comme ma grâce. Et ça dit, ce qui ngolu et zambe, ça dit corona yo bien aimé. Yo ko sala est forte. Ko sala est forte. Tout est grâce. Nous sommes ngolu. Ozana bomo ezangolo. Ozana bana ezangolo. Combien bazolu kabana bazwa bana te. Mais ezamba pesi yo bana. Ezangolo. On se retrouver na kati ya mboka oyo eza grâce ezangolo. Zamba pesi yo bana. Combien baluka bakota même mboka oyo na ngato zali. Ba mususu mayemela bango bakufa. Baya ba matana bateau na eliki ya ba traverser na kati ya mboka oyo e ba komate bakunda bango bakufana bakena bazana siamai. Combien baluka ndenge bakokota na kati ya mboka oyo me bakomate ba musu ba se retrouver na ba mboka mususu oyo bakana kate bakoma na mboka wana mais Nzambe asali yo grâce asali yo ngolo.
Yo ozali kosenga nzambe Seigneur soko sali ngai bolamu opesi ngai voyage na voyager Seigneur nakomi na mboka Europe Seigneur nakomi na mboka oyo nzambe so sali ngai bolamu opesi ngai bana so sali ngai bolamu koti ngai na kati ya libala nzambe so sali ngai bolamu voyage na ngai réussi kolonga na koservir yo lelo yo nzambe asala yo bolamu oyo sengaka pa ya nzambe nzambe akokisa yango est-ce que ozo continue na kobatela grâce ya nzambe likolo na yo omoni ke lelo yo bunzambe eza susu na kati na yo te ngolu ya nzambe oyo ezali kodirige yo eza lisusu te David alobi car l'éternel Dieu est un soleil nzambe azali soleil soleil oyo ezali kobrile soleil ezali kongenga oyo ezali kofongola nzela soleil oyo ezoprotege vi na yo oyo eza na kati ya bomoi na yo oyo ezotambusa yo vers ta destinée. L'éternel est un soleil, un bouclier. C'est un bouclier. L'éternel donne la grâce, la gloire. Nzambe apesaka ngolu, pe nzambe akotisaka bato na gloire. Arefisaka aucun bien à ceux qui marchent dans l'intégrité. Tant que vous allez kotambola na intégrité, vous allez tambola na kati ya kobanga nzambe bien-aimé. Oza moto ya esengo. Tango ozo marcher na kati ya intégrité. Ozo tambola na kati ya kobanga nzambe. Ozo sala oyo nzambe ayebisi yo sala. Bien-aimé, nzambe aza soleil pona yo. Nzambe azali bouclier pona yo. Grâce à nzambe ko localiser yo, grâce à nzambe ko protéger yo, grâce à nzambe même devant ba ennemi na yo. Banguna na yo okosala effort te. Ok, na ba jeune ya ba 40 jours, 40 jours, non, grâce likolo na yo eko protéger yo. Pourquoi? Parce que l'éternel a sa soleil, l'éternel a sa bouclier, pour ko protéger yo. Arefizaka, aucun bienfait. Ma bienfait mon côté, nzamba ko refuser, likolo na ba oyo, bazo tambola na intégrité. Bazo protéger ngolu, grâce na ye, likolo na vida ba. Nzambe moto na ko vanda suna mabete. Mwana nzambe komi na tambo ko fo yo moko milobite. Ngai na ko vanda na mabete. Ngai na ko sala mabete. Ngai na ko tambo na kati ya makamo mabete. Ata bato baza ko pusa yo bite na batela bonzambe, na batela ngolu o ezakati na mai. Ngolu ekomema yo bien-aimé grâce ya nkolo ekomema yo bisika oyo yo kanaka te. Eko kotisa yo na bisika yo moko vandi obi te oyo eza ngolu ya nzambe otali penda bobi na effort na yo otali penda bien-aimé okozala même na ba okozala même na ba oza même na ba diplôme. Combien bazana ba diplôme bavandisi yango na banda? Combien bazali na bazana ba master bazana nyonso mais comment bazokoka kose positionner te? Nzambe nde akumbaka moto na gloire. Ngolu efongolaka bato ekofongola yo baporte. Ngolu ekomema yo bien-aimé evandisi yo na kati parmi les grands grâce ngolu. Mais nzambe alingi yo ozala juste, alingi yo tambola na intégrité, yo tambola na kati ya kobanga yo po ngolu na gloire. Ngolu ekumba yo na kati ya gloire. Ngolu ekumba na kati ya gloire. David alobi, oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie. Et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront. Et kolanda yo kolanda yango te. Tabi yo zali na kati ya bonza, ozo marcher na kati ya intégrité, ozo marcher na kati ya crainte ya nzambe. Le bonheur, la grâce et kolanda yo. Combien de l'homme kolanda bonheur? Combien de l'homme bazali koko bazo kota na bisika bakina ko kota te. Yo azali ko banga nzambe. Yo azali ko servir nzambe ya solo. Aosala nzambe ya solo mais lelo yo akoti na banzambe mosusu. Pona nini azoluka gloire?
Non. Zonga na kati ya nzambe oyo yebaka. Zonga na kati ya nzambe ya solo. L'Éternel azaka soleil. Soleil nini oyo s'empare na yango. Soleil nini yo kota na kati na yango. Soleil ya ba magie. Soleil ya ba franc-maçonnerie. Soleil ya ba Illuminati. Non. Mais l'Éternel, David a dit l'Éternel est un soleil, un bouclier. Mais soleil nini oyo yo kota na kati na yango. Lelo yo koma ko forcer makambo ya nzambe. Avant oteya, il faut ta mususu au sala yo komoko songolo na bina yo. Non, bien aimé dans le Seigneur. Nzambe babanga kanyo. Nzambe ba servia kai na kati ya bosolo. Nzambe asala kai na kati ya bosolo, na kati ya ko banga nzambe. La crainte de l'Éternel ezali ko kima mabe, ko kabana na mabe. Oui, apôtre Paul. Apôtre Paul, quand on est à Corinthe, a parlé du corona grâce à Nzambe, aux acquis du corona. Alors, selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé les fondements comme un sage architecte. Un autre bâti dessus, mais que chacun prenne garde à la manière dont il bâtit dessus. Car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Jésus. Dans la commune à Corinthe, apôtre Paul, à chaque fondement, il y a pour y Nzambe. Alors, selon la grâce de Dieu, selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée. Donc, au sala mon sala ya Nzambe, ezakape ngolu, ezangolu. Côté ya maloba ya Nzambe, côté ya fondement, pour servir Nzambe, ezangolu, Nzambe asalaki na Thomas Paul. Alors, selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte. Fondement ni Paul a chaki na kati ya Corinthe. Fondement oyo Paul a chaki na kati ya Corinthe, ko yeba Yesu. Ko lakisa Yesu na ba oyo ba yeba ki Yesu te. Akumaki évangile, atalisaki bango ke Christ azali lumière, Christ azali soleil, Christ azali sali, pour la moto nyonso azon dimayi. Selon la grâce de Dieu qui m'a été donnée, j'ai posé le fondement comme un sage architecte. Avec Komaki Salobi, que personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, savoir Jésus. Moto mususu akocha fondement mususu te. Obe oyo ngai na chaki koyeba Yesu. Alakisaki bango Yesu. Kosala mosala ya Nzambe ndenge tozosala eza ngolo eza grâce. Kote ya bosolo, kotia fondement ya vérité na kati ya vie ya bato, bayeba Nzambe ya solo, Nzambe le vrai Dieu. Ba servir Nzambe na kati ya bosolo, ba servir Nzambe na kati ya kobanga ye. Po ezala porte ya bénédiction pour na bombo na bango eza ngolo. Yango na Paul achaki na kati ya Corinthe. Mais ayebi si bango alobi, alobi na bango alobi, car personne ne peut poser un autre fondement que celui qui a été posé, à savoir Jésus. Moto moko te akoko tia fondement mosusu. Obele oyo ngai na chaki na kati na bino, oyeba Yesu Masiya. Alakisaki bango Christ. Alakisaki bango koyeba Nzambe ezali ngolu. Koyeba nkolo eza faveur. Kozala mwana na Nzambe ezali pamboli. Mais si quelqu'un bâtit sur ses fondements avec de l'or, de l'argent, des pierres précieuses, de bois, l'œuvre de chacun sera manifestée. Motoyo akotia fondement mosusu. Motoyo akokumba fondement oyo ngana chaki na kati na binote. Akotonga likona fondement wana na ba or, l'argent. Et vous en a pas. Isala ya moto nyonso ekoleka na moto.
bien aimé yo zo la sabato nini yo teka na kati na bato eza na bato mingi oyo bayambaka Yesu na vina bango bayebaka nzambe ya solo bakomaka kobanga nzambe basalelaka nzambe na kati ya kobanga ye baza kolinga mabe te parce que bandimaka nzambe ya solo bapesaka vi na bango epai ya nkolo mpe bakabwanaka na mabe batika makambo nyonso ya mabe me lelo oyo bake kokutana na évangile mosusu bakutani na mateya mosusu mateya oyo ekumbi bango na kati ya liberté mateya oyo elongoli foi oyo bango bazalaki na yango fidélité bazalaki na yango epai ya nzambe nini oyo ozali koyoka car la foi vient de ce qu'on attend yango na apôtre Paul ayebisi bango moto moko te akotia fondement mobele ngai napesaki bino deja liboso à savoir Jésus mais soki moto akotonga likolo na foi na yo akoyeba makambo oyo akotalisa oke no okokende na mabe okozana mwasi ya moto azaka te mobali ya moto azaka te komela masanga eza nango problème te kosimba kisi eza nango problème te okende na ndako anganga eza problème te okotala bacompromission makambo mabe eza nango problème te kokamata poison okende kotiala moto eza nango problème te soki moto mosusu akombela un autre évangile kotalisa yo liberté Christ akufaki mpo na ntina na biso okosala na eloko ngolu ezali bien aimé azokumba na kati ya bo azokumba yo na kati ya kobunga mwana Thomas Paul alobi que personne ne peut poser un autre fondement obele oyo ngana chaki à savoir Jésus oyeba Jésus akufaki mpo na bino Jésus aza chemin Jésus aza la vérité Zambaza malamu bien aimé dans le Seigneur. Zambaza bien na bomo ina biso. Yamona makomi, ezoma biso, ezotalisa biso. Approchons-nous donc avec assurance du trône de la grâce afin d'obtenir miséricorde et de trouver grâce pour être secouru dans nos besoins. C'est au trône de la grâce que Christ a pris. Na trône de la grâce. Na ngolu na trône na kiti ya bokonzi nde Yesu apeyaki prix po te yo na ngai tokoma bana na Nzambe tozala barachete tozala sauvé tobeta tolo tozotutake no je suis enfant de Dieu nakobanga eloko moko te nakocraindre eloko moko te ni ezala liwa ni ezala pauvreté ni eloko moko nakobanga te okoya na vie na ngai nayebi ke ndolu ya Nzambe ezali c'est par la grâce que je suis sauvé. Bien-aimé linga Nzambe bien-aimé batela ngolu ya Nzambe likolo ya vie na yo batela ngolu kozala mwana na Nzambe eza ngolu okende na mabete uti mosika na Nzambe oyo osalelaki zongana na moma oyo oyambaka Yesu na moma oyo Christ akotaka na kati ya vie na yo na moma oyo le jour oyo zoka baptême le jour oyo opesaka vie na yo epai ya nkolo okabwanaka na mabe zonga na kati ya bajour wana comment ozali kobanga Nzambe comment ozali kocraindre Dieu comment ozali kolinga mabe te ozali koprotéger bonzambe protéger ngolu ya kozala mwana na Nzambe mais lelo oyo est-ce que ozokoba na koprotéger grâce wana ozokoba na koprotéger ngolu wana eza privilège ozala mwana na Nzambe eza privilège ozala mwana na Nzambe ngolu ya Nzambe bien-aimé la grâce de Dieu kolamuka na tongo eza ngolu kozala na bana eza ngolu kobima na tongo kozonga eza ngolu eza na babima mpe bazonga te eza ngolu
ngolu tango eza na kati na yo ekoinfecte me bana na yo bakomarche na kati ya ngolu bakokenda bisika oyo bango bakei baza koluka bato ngolu ekolokalize bango ngolu okosala ngolu eza ngolu eza grâce eza ngolu bien aimé ngolu eza ka ngolu vraiment eza ngolu nyonso yanga eza ngolu papa napesi yo merci eza ngolu loba sika yo ozali kuna ozolanda ngai loba nyonso yanga eza ngolu nyonso yanga eza ngolu fitir na ngai eza ngolu ficha na ngai eza ngolu nyonso ya yo eza ngolu bana na ngai eza ngolu loba reconnaître grâce ya nzambe reconnaître ngolu ya nzambe la bonté de l'éternel bolamu ya nzambe ngolu ya nzambe ekolokalize yo nzambe aza malamu bien-aimé dans le Seigneur tala depuis mars nazo rappelé yo depuis mars ya ne oyo tozali oyebi tellement nzambe aza bien na veille ya le 31 wana tozalaki na église nalobi na bandeko nalobi nzambe apesi biso année oyo 2020 mais nkolo atalisi ngai ngolu mpe faveur mpona année 2020 na déclaraka ngo le 31 na butu ya veille wana nalobi année 2020 eza grâce na faveur ngolu na faveur toyebaka te na mars tokota na confinement toyebaka te na mars maladie oyo ya mabe ekose manifeste oyo ebandaka nango banda kala ta mosusu na badécembre wana na bajanvier wana maladie wana ezalaki me lokola ngolu ya nzambe ezalaki ozali mpe kotambola na bato oyo bazalaki na maladie wana me ngolu ya nzambe ezalaki toujours koprotege yo kobatela yo ngolu grâce yango na bino il faut ko reconnaître que nzambe aza bien kovumela na kati ya mabe te moto azovumela na kati ya mabe bien aimé ovandi na kati ya mabe ozoservi nzambe na kati ya mabe bien aimé grâce na nzambe ekokontinue koprotege yo te ekokontinue koprotege yo te nazoyebisa yo grâce ya nzambe ekokontinue koprotege yo te eza mpona un temps mpona temps moko. Nous sommes dans le temps de la grâce. Nous sommes dans le temps de la grâce. Mais dans le temps où Christ a koya à côté de ma pata. Que l'église église qu'on a enlevé. Leur église qu'on a enlevé. Na grâce PTI. Saint-Esprit PTI. Nous sommes dans le temps de la grâce. Où chacun de nous, il faut protéger grâce one. Au demeure la kati ya mabete parce que nous sommes dans le temps de la grâce. Nako sa nanga nyonso, nako tamula nanga na kati ya fornication, na kati ya débauche, na kati ya mabe, nako melanga masanga na langwe, nako sa nanga nyonso, nako sala, nous sommes dans le temps. Non, bien aimé dans le Seigneur, protéger grâce. Et puis soki yozo tambola bien. Soki yozo banga nzambe, yo mama ozo banga nzambe, yo tata ozo banga nzambe. Ngolu ya nzambe bizali kono na yo. Quelque chose à bana na yo. Protection divine. Protection. L'éternel, notre Dieu, est un soleil, est un bouclier. Bana ba la protéger, famille ko la protéger. Mais ce que yo parents ont tambola bien te. Yo parents ont tambola mabe. Mais yo ba ke ngolu bouclier en Zambie. Et vous en suscitez. Ngolu et ko la ke bana ba ba brèche zo fungama à cause na yo. Ngolu eko batela yo na bana na yo na libota na yo. Yo papa ko bima ke voyage. Voyage wana okei, zoko ne kolia mbuba, zoko ne kolia masambu, zoko ne kolia makambo, zoko ne kolia masumu lokola mbuba, zoko kolia masumu lokola masambu. Donc ozo mener vie moko ezali ya bien te.
ndako ma porte efungwami ma brèche efungwami ennemi akoti na kati ya ndako ngolu ezoprotege lisusu te à cause ya yo parent Nzambe oyo nga nazoteya yo na pokwa lelo bien-aimé dans le Seigneur. Nzambe oyo nga nazoteya yo onga na kumbeli yo na tongo ya lelo. Aza Nzambe baselaka ye na kati ya kobanga ye. Awa na lamentation balobi boye, nos pères ont péché. Ils ne sont plus. C'est nous qui portons la peine de leur iniquité. Batata na biso basali mabe. Batata na biso basumuki na livre ya lamentation. Lamentation chapitre na yango 5 pardon, verset na yango 7. Nos pères ont péché, ils ne sont plus. Et c'est nous qui portons la peine de leur iniquité. Des esclaves ont dominé sur nous. Personne ne nous délivrait de leurs mains. Batata na biso basali masumu, batata na biso basali mabe, bamama na biso basumuki, biso lelo yo tozo payer masumu na bango, tozo payer mabe oyo bango basalaka. Même les esclaves, même les esclaves barumbu, bakomi ko dominer likolo na biso. Mota ko délivrer biso azalite, même lipa ya kolia, toko omona yango te. Lelo ba famille koma kolela. Lelo ba libota et koma na kati ya souffrance. À cause ya mabe na yo, à cause ya etambolo mabe, à cause ya chemin oyo zui. Yo ozali kobanga Nzambe, ozosi kobanga Nzambe te, okoti na kati ya mabe. Ngolo ezali lisusu te. Grâce ezali koprotéger yo na libota, ezali lisusu te. À cause ya mabe, à cause ya etamboli na yo. Tala, ozalaka moto ya sentiment te. Na mokili oyo ozalaka moto ya sentiment te. Mabe eza mabe, refuser mabe. Kokota na ba compréhension te moto a promettre yo. Yoko onimi okoti na ba sentiment. Non, bien-aimé dans le Seigneur. Le salut est personnel. Banga Nzambe. Servir Nzambe avec dévouement du cœur. Si vous avez un bateau, vous avez un Nzambe na mabe, mais vous avez différent. On a bangote, Daniel na Babylone nazaki différent. Il dit Daniel yeko se suye na biloko ya roite. Andimaki ali andunda ki ako akene komela vin, akene kolia ba viande. Daniel a refusé. Pourquoi qu'on refusait te? Nous a promettre yo, nous a promettre dans le mal, yo pour dimi. Non. Otala ka présenter tala ficha na yo, lobi na yo. Battez la ngolo, battez la grâce. Battez la faveur ya Nzambe. Oizakatme. Et donc ils ont la force na yo. Na yebi na Bible ils ont na bateau bazaki strict. Bateau lokola ba Nabot. Roi négocier na ye. Roi proposer ye apesa ye nini apesa ye chana ye na refuser alobi oyo eza héritage nako cédete nako pesa yango te. Nzambe azoluka bato yo baza l'esprit supérieur oyo ba refusaka devant les sum oyo bazo refuser devant ba compromission ya mabe ba proposer likambo moko oyebi ke likambo eza mabe ba proposer yango yo pondini. Non. Nzambe azoluka bato yo à cause de Jésus, à cause de la grâce oyo aza nango pai na nkolo aboyi andimi ala nzala
a dit que lobi nzamba opé sanga loba kolia mais aboui okota na kati ya makambo ya mabe na teki bino moko mususu Asaf amoni bato ya mbongo amoni baleki bazoleka liboso ya David motema ya Asaf ekomaki alanda bango amoni ba riche bato ya ndenge nyonso adi ere moko motema na ngai ekomi ke na cede me nabi te natali namoni bango nabozwi na bango nalobi te pour moi Asaf m'approcher de Dieu c'est mon bien. Pour moi Asaf combattre la ngolu combattre la grâce o naza na yango eza na yango malamu. Bien-aimé dans le Seigneur, batela ngolo ya kozala mwana na Nzambe, protéger ngolo wa grâce oyo kobatela ekofungola yo makambo nene lo protéger vie oza na ngolo ya Christ. Yo zo continuer kobanga Nzambe, continuer na kobanga Nzambe. Yo zo continuer ko servir Nzambe dans la vérité. Ça la ekat na vérité. Kolanda batote, kolanda te, kolanda makambo mokili ote, kolanda gloire ya mokili ote. Nzambe apesaka gloire. David alobi, le bonheur et la grâce m'accompagneront et kolanda yo. Nzambe akomemo na gloire. Mais kokota na gloire ya mokili ote, o bato bazotindika yo. Motei moko asa longwana na kati ya foi. Prédicateur moko asa kota na kati ya ba nzambi akenda ko simba babadini nzambe ya ba illuminati ya ba franc-maçonnerie ya makambo mabe ayepa proposer yo mon cher o bana kote ya na miracle zo eloko boy zo nini boy zo projet oyo okeli na yango yo poza séduit okozala moto munene bato bando banga yo oh bien aimé azotini kayo na kati ya mabe. Restez fidèle na Nzambe. Litomba nini? Quel est portable dans l'homme? Bato ba élevé yo, bato ba tombola yo. Litomba nini? Ozala liboso ya multitude ya bato belé, baza au club, baza au betelo maboko. Litomba nini? Bamema yo na niveau ya likolo bakumba yo batombola yo na mokolo ya suka kola lo bayebaka yo te. Christ alobaki nayebaki yo tozaki serviteur inutile, ozaki mosali ya lokuta, ozaki kosala mpona bato yango na Paul alobi nini nazali kobanga après avoir prêché les autres ngai moko naza rejeté. Gloire à mokili oyo de vanité de vanité. Jésus-Christ fils de Dieu ayaki na kati na mokili oyo ayaki mpona kosauve yo oyo akumbaki grâce mpona yo mpona ngai mais azalaki tenté. Diable akumbi ye na temple à Jérusalem alobi na yebi bwaka il est écrit que nzambe akotinda baange bakumba yo po obeta bagenu na yo na sete nalobi na Satan alobi il est écrit yo okokumamela bele okofukamela bele nzambe okotosobe nzambe oyakela yo. Satan sera qui est ma compromission. Satan a négocié d'ailleurs. A dit chose à moi dans Zambé. Kamata libanga oyo. Bomboli sa mo. Et comme maman Paolia. Atalisie royaume nyo sur mokili oyo. Alors il est là. Bokonzi sur mokili oyo. Pouvoir nango ezana maboko na bani. Soki kaka yo fuka melingai. Soki kaka yo fuka melingai ndana kopeso yango. Mais Christ a dit, il est écrit yo. Okofuka mobela moto ya kelayo. Combien na bana na Nzambe, combien na ba serviteur elo ba fuka meli Satan. Ba koti na kati ya ma maison, on a koluka ba kisi. Ba teya kana puissance. Combien na bana na Nzambe, ba ko servir Nzambe, ba ko tango, ko sala Nzambe na kati ya ko banga ye. Lelo oyo ba koti na kati ya ma maison, on a koluka ba protection. Ba koti na kati ya ma maison, on a ni poete ba simba, ba kisi poete bazwa batebele. Combien de gens toujours dans la katia, tous na bango même dans l'église, tous na bango même dans l'île, mais bazana ba pancadre, bazana ba nini, bazana ba chaînette, ba pesi bango, ba chaîne ba pesi bango. Mais
ba chaîne normalité ba chaîne ya satana oyo uti na monde à ténèbres bazala mona kate banzoto na bango et bazala kate l'église et bazote ma banzam bien aimé basangisa kanzambe na bizangiza bito. Jésus va proposer qui Jésus satana a même qui a talisi royaume oyo ali bien nyonso ali angai soki yo fuka amerika ngana pesi yo combien na bana na nzambe ba fuka meli satana yo ozali kolala na yo na kimia lelo ozwaka so pongi te okomi mowumbu ya satana zero el so ekoki kaka ba motema na ekomi dukuduku motema na ekomi kobeta bazoya kopesa yo ba orientation baza kokoriente yo il faut ça la boye yo ozalaki na kimia elo kimia eza susu te yo ozalaki na kolala pongi ya kimia elo eza susu te. Pourquoi? Parce que au côté ou accepter Satan na kati ya vie na yo nazo comme na suka ya message na ngai mais Christ a refusaki Christ a boyaki il est écrit yo okofuta mebele nzambo ya kelai on a bien dit que le nzamba est élevé après c'est combo on est dit qu'on a ba combo nyonso. Pourquoi? L'obéissance. Litomba nino ozwa gloire ya mokili. Gloire oyo kokumba yo na kati ya pasi. Oyo kokumba yo vina yo na sena mo yekei. Tango yo kei na tango yo molimo na yo kei eke na kati ya souffrance. Awa lokola biso bato tozaka toujours na mawa na Facebook. Azaka moté azaki ko servir nzambe azaki frère en Christ azaki sœur en Christ. Comment kuna paix à son âme. Molimo na eza na na kimia. Non, milimo nyonso te kendaka na kimia, bien aimé. Mais biso komaka na Facebook que son âme repose en paix. Mais kuna yozo nyopama. Parce que ça il a qui Satan. O ça il a qui nzambe allez changer. Ou comme que ça il a Satan. Siko tango kei Satan siko ndaza na contrôle ya âme na yo. Okomona nzambe te. Okena lié de tourment. Banga nzambe, servir nzambe na bosolo. Zonga na nzambe ya solo, zonga na nzambe ya bosolo. Battre la grâce, protéger grâce. Na osuka wana message na ngai. Ya mona Bible lobi na biso. Makombe lobi na biso lobi. Puisque nous travaillons avec Dieu, nous vous exhortons à ne pas recevoir la grâce que Dieu a faite. Nous sommes sauvés, c'est par la grâce. C'est que grâce on est accompagné bino. Grâce on est mona yo gloire en tous. Grâce ya nzambe wana emona yo mama na biso Sylvie Bukaka. Grâce on est localisé yo Tracy le cœur. Grâce on a et continuer comme marcher na yo ensemble. Mama na biso Lise et continuer au tambour na yo. Motonyo so la nibiso na poko lelo. Battre l'angolo. Battre la grâce. Protéger ngolo ya nzambe likolo na yo. Le jour au jour ozo la mukana tongo. Le jour au jour ozo tambola ozo kende. Zala na relation malamu na nzambe. Zala na relation malamu na nzambe. Lobi na yo yebi abote. Tika nzambe na nga pambola bino. Nzambe na nga zala na bino longo. Kolo na nga protéger bino. Kolo amona bino bisika bozali. Nzambe abate la bino azala na bino longo. Ngolu ya nzambe ezala likolo na bino babine bena le Seigneur. Obolandi biso na papa lelo. Moto aperdaki ngolu wane continue ko zonga na kati ya vina yo. Mama na biso belle dame Pimbo. Mama Mamisa. Nzambe ya lola continue ko protéger bomo ina bino. Ngolu ezala likolo na bino. Loba nyonso yanga eza grâce eza ngolu. Ngolu kobanga te même libale ekoya na ngolu eza ngolu okosala effort bokote ngolu etiraka ngolu ebendaka et puis localisaka ekolocaliser yo pasi ya motema na yo nzamba yebia ngolu bien aimé tala ngolu ezelo ko mususu nazo bisanyo ngolu yango faut battre la ngolu abattre la ngolu il faut tambola malamu
parce que ça kana temps moko et ça kana temps moko oyo et quand ça le corona yo na temps moko elongwe mais protéger yango battre yango battre yango na kati ya sanctification battre yango na kati ya crainte ya nzambe battre ngolu battre protéger ngolu wana yango na suki na verset oyo na Psaume chapitre 5 verset 13 car tu bénis les justes ô Éternel tu l'entoures de ta grâce comme d'un bouclier. Yo opambolaka ba juste ô Éternel opambolaka ba juste pe yo entouraka bango na grâce na ngolu comme d'un bouclier lokola bouclier protection zamba pambolaka ba juste entouraka bango na grâce na ngolu eza tout autour na yo ba osalo mabete mutu aza na ngolu ba osalo mabete la kobwaka elo libanga ya molimo libanga ya ba sorcier flèche ngolu lokola ezali omona ba dévier eke na moboye ngolu ya nzambe osoya na nzela moto aza na coronavirus yo koti na kati ya nini ya shopping ngolu lokola ezali likolo na yo moto wana aza na aboya leki na yo ekosimba te ngolu grâce et protégeaka bana no bakokende yo oza te oza na bango te me ngolu ezolokalize bango. Père éternel napesi yo merci po yo ozali nzambe mokonzi ya milimo ezali yo nkolo olobeli biso na pokwa lelo mpona ngolu grâce toyeba koprotege toyeba kogarde na kotambola malamu nzambe mona moto moko oyo yesu masiya à travers message oyo alandi biso aza na mboka ya Italie nzambe mosantu ya basantu père de gloire aperde bafamille aperde bandeko nzambe tika ngolu elokalize ye nkolo nzambe oyo akonsolaka mitema oyo ezali brise mona ndeko moko na Irlande mona ndeko moko na Danemark même na Suède même na awa na UK na province Seigneur oyo azoleka na temps difficile oyo aza na kati ya maladie oyo aza na kati ya blocage tika ngolu ya nzambe grâce faveur père ezala likolo na moto wana nzambe localize ye grâce ekende ekota na vie na ye Seigneur oyo ezali impossible ekoma possible père mona moto moko awa na London Seigneur oyo balandi biso Seigneur de gloire otsona bango na ligne na Facebook père localize ndeko mwasi to mobali oyo aza na problème oyo aza na mikakatano oyo aza na maladie azo vivre blocage sur blocage azo vivre battaque ya monde à ténèbres Seigneur tika grâce ngolu et localiser ye père oyo ezali impossible et comment possible le roi des rois le seigneur des seigneurs papa ngolu oyo Gabriel ay ange Gabriel ayebisaki na Marie ozali mwasi ozwi ngolu tika grâce oyo père et visiter moto moko oyo aza na maladie oyo ba docteur Seigneur balobi ke akokufa ba docteur bakati balobi ke cancer azobela maladie ya coronavirus oyo vandi na kati ya vina ye kokumba ye na liwa père grâce ngolu elokalize moto wana nzambe ya makambo ya binene nzambe ya bikamwa tika grâce esimba moto wana oyo ba médecin bakataki Seigneur tu appelles en existence ce qui n'existe pas. C'est toi qui changes le temps et les circonstances. Père, apportez guérison. Grâce ngolu et kitanzambe. Kufa elongwa. Bomo izambe et kota na kati ya ndeko wana. Mona ba famille zambe. Oyo bazana kati ya blocage. Oyo bazana kati ya pasi ya minyoko. Grâce, faveur. Seigneur, et kota na kati ya mabota. Uzanzambe pe yokotika na nzambe. Je monde la pona RDC Seigneur. Nakati ya ma famille Zambé. Obazole kana pasi na minyoko. Nakati ya mboka ya RDC Seigneur. O Seigneur faveur, grâce na yonkolo. Et continue Seigneur de gloire. Nakati ya ma bota, nakati ya ma famille. Tu es Dieu et tu resteras toujours Dieu. Au nom puissant de Jésus-Christ de Nazareth. Amen. Zambé nanga pambola bino.
Kolo vraiment pambola bino, maman Bokaka Nzamba pambola yo, maman Missa Nzamba pambola yo, maman Tracy Nzamba pambola yo, Gloire Antosi, vraiment bo pambola ma, maman Marie, France Nzamba pambola bino nyonso, botika la malamu baba, programme na biso ezali bolimbisi, tozali na jeudi, tozali na intercession, na ligne, moto nyonso, akobonde na biso ensemble. Dimanche, tozali susu, la prière, pardon, na matin na biso à partir ya 15h. Alors soki nzamba ko sunga bino biso nyonso to randi biso na kati na niveau ya Facebook bo kota na niveau ya YouTube na biso demain Aliremo TV. Comme ça bo s'enregistrer kuna et ko za malam demain Aliremo TV. Za makamusu ba prière musu to za kuna comme ça ko sunga pena malamu po ete bo zo makamusu na kati kuna et ko za lipamboli. Donc venez pour s'enregistrer dans le niveau à YouTube Nabiso, demain Aliremo TV. Comme ça, c'est la malam. Zamenanga Pambola Bino, Alingi Bino Mingi, Bozala Malamu, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, bye bye, en Jésus.